Ozo comprendre azo luka bongisa na ex copine na pour na publicité mbongo dépense si la leki dépense. Azo luka akotisa. Ozo comprendre yango se défendre bongo. Mais biso to yebi ke copine na ye wana pa humilier ye. Baloba na oti obotaka na mibali mususu. Babimisela kutu ba mibali awa ya lokuta na internet. Ti ozwaka avio kenda kofuka misabana mibala batu na Maroc. Ezara po ni eshokaka o. Ni eshokaka o. Siko bana mibali wana oyo fuka misa na Maroc o humilia bango devant communauté. Oyebi ba perda ba relation combien? Parce que na quel angle ex copine na ye. Master moko bozana ye pendant des années. Aida on a ba publicité. Peu importe, il y a problème beaucoup ya kinango. Est-ce qu'à quelqu'un ko ya ko rendre ex copine na ye méchanceté ou asala? Parce que azwa mobali na ye. Mobali ya ex copine na ye ko bimisepso ba audio na zo senga lipa la mendicité na kati ya famille wana. Akola exception mendicité ya maman ya la fille. Akoka ko sala ngo, akoka ko linga tiba bimisa ex copine na ye na ndaku. Problème ni ba welela ki obiso to yeba te. To luka siko to ba ndoye bango. Bah, il faut que la prudent parce que ex-copine Koutou. Au lieu à papa, on sait ma bimaki. Adresse à maman cherche bimaki. Et on a ça qui est au Koyana, restaurant Belleville, et on a mission. Non, on est bien moi. Et zo koti sate, otikate. Est-ce que ngamu tuna lobi na munokwa Olga ke nana zu muto asaleli publicité malonga te ezanga? C'est que na batutu na ba Irène Masiando qui batutu ba sala na ba président Hans na bango nyonso baza moyena zéro. Non mais c'est dur hein. Ex copine na enda za sala publicité. C'est dur. Parce que pop omoni biloko to émission na wana aoluka moya oswanye na ex copine. Parce que biloko ekanga all gezani. Ba audio ya mama Chacha. Mama Chacha moyibi. Ba plan wana ebi ke choka hein. Et choka. Ba audio à mère wana adresse à maman Chacha ti maman ko ngakenda ko filmer ye. Si là, you pose ça promotion bien te pour la nuit. Majabu. Pourtant wazala kana ex copine na ye awa na internet. Tadi makam na lo ba sérieux. T'es siko majabu ndeza moins sérieux. C'est quoi ça Sarah? Ici, nini ya moins sérieux de ça. Pour n'attendre kaka majabu gospel deuxième édition arrive. Ma bomba mi ankolo e obima. To boy na biso ma bomba mi ankolo bima. To boy li sola showbiz bima, s'il vous plaît. Donc ma kamna bino etalingati. Mais c'est regrettable pour les réseaux sociaux. Mais nga na ebi ke mutu nyonso azofinga ma papa liandi c'est all ganda za na simana ye. Mais Sarah, comment ça fait? Pourquoi nga moko de na fiche de paye on a futa liandi pona musala salela ki Olga na ebi ke Olga za na simana ye. Vous êtes sur Top Media TV. Voilà, mesdames et messieurs, les abonnés de Sarato la télévision, les abonnés de Top Media Télévision, Mbote Nabino Bisika, Ezwami Bino, Mboa Asui Mboa, Tozoni Lisusu na plateau, Oyo, Bandeko Balandia, émission O le code de bonne conduite, justement pour nous ça, la Bino analyse Oyo et Sengeli. Na analyse Nangai Awato, qui est trop loin pour demander qui est derrière Maman Olga. Qui est derrière Maman Olga? L'objectif de Maman Olga na Kinshasa ezalaki nini? Maman Olga a pris son avion pour la Belgique. Et après avoir commencé en Belgique, émission à Sali et Lingi Koloba nini? Et signifiait nini? Est-ce que Marie-Jeanne Bololé, la fille de Ouf Mimi Kabongo, Maman Ebakata, Maman Bijou la reine, ainsi que Oyo Biso Tozo Kobenga Biso Nyonso Marina Laba, bazali vraiment bamiyibi. Sentir nini Oyo et lati Maman Olga. Et pourquoi seulement la toute dernière émission ya Maman Olga est créée Makambu et Belé. Et puis ce qui m'a encore choqué, c'est pour dire que depuis Maman Olga Kabelo Banda Nanwazwa Mutu Akosa Lelaye promotion koleka ex-copine na yete. C'est quoi l'utilité ya maman Sila Pembeni, ya maman Olga? La télé ezali mabe makasi, télévision ezali mabe makasi. Vous devez faire très attention.
Les comédiens, prenez d'abord vos chaises, de part et d'autre. C'est pour vous dire à quel niveau on peut vous prendre boza batu. Mais en soi, batu mo boye nangambo mo boye ba mona bino boa batute boza lokola ba poussière. Non. Je dois du respect à toutes les mamans. Le même respect que je donne à maman Olga. Na yebi a yebinga to sola très bien. Mais je sais beaucoup de personnes, si siko bazo sala ba émission pour batuna, il y a même ba émission sur ba chrétien qui ba beta ki tolo na Olga, Olga ye Kinshasa, est-ce que doit moni bango? Ba vérité boye bango ao. Nous sommes là pour faire notre travail. Tozalaka contre mutu. À ta mon côté, c'est juste le travail qui nous appelle que tout ça la ba analyse au nabino. Et puis pour dire que star vedette pour la promotion, Zela Foba Bengayo et non Yofo Oya Yomoko Koya Koluka marché. Quelle insulte. Prenez vos chaises. Je serai avec Maman Saratola Awa na plateau. Tokozalana Ye Awa. Tosala analyse avec Maman Saratola. Carte sur table. Essayez les cas qui filment. Ya Maman Dinana. Mais les lots Zong Sangonan. Tosolola Awa. Famille Libota, encore une fois, je vous dis, vous devez faire très attention. Ce message, nous l'enseignons et pas bandeko nyonso ba entouraka, ba vedette nabiso, ba star nabiso, vous devez faire très attention. Et vous aussi, ezala ba maman Dinana, ba président Caleb, ba président Bobo, ba maman Ursule Pechanga, ba maman nyonso, ba maman top, ba maman nyonso oyo bazali lokola bazali lokola ba étoile. Na millier, na culture, na makambo nyonso, vous devez faire très attention. Le diable est rusé. Mission na ye ezalaka juste pour dérober. Mais nous posons la question, est-ce que l'objectif des mamans Olga, c'était à Kinshasa, à Tiki Scandale, à Kepoto, à Bakisi, les sous-soudos scandale? Je serai avec Maman Saratola, Azananga Awa, na koluka moyena PC Maloba, mais na zo informé na ba nyonso bolingaka théâtre à Congo. Bae nyonso bolingaka théâtre ya Congo. Bilan négatif et outil aussi la lobby. En tout cas, j'ai reçu les appels pour que les gens me disent à lobby, mais papa, pourquoi Maman Bellevie a kati film oyo a pourquoi esili ao? Non, ezali inspiration et si la guité. Mais les sons oye fallait appeler Sabino, fallait atika bino on a pour bino bo continuer ko kene ko landango na ba place donc esengeli. Et kaka lobby esili, kaka lobby lisous a proposé biso lisous moussous kin makambo. Je sais pas, Maman Bellevie, qui travaille katina yo? Une femme battante, bourrée de talent, ndenge mokona maman Dinana, pour na monipe parmi les actrices, il y a film on a kin makambo, Maman Dinana Azana Kati parmi les acteurs. Maman Dinana dans Azana Kati, c'est ce que nous voulons. Maman Dinana y a tourné Kuna, Maman Topa qui a tourné pas Y, Z d'ailleurs, c'est comme ça que nous voulons. Et ça a quelque chose de bien. Et puis Maman Dinana aussi nous propose Bokilalo Kondo déjà Maman Dinana et ça bientôt et la disponible après carte sur table. Voilà, bande ko balandi ya émission Oyo le cours de bonne conduite na qui est vraiment dans le mbango pour appeler sa maman Sarah Mbote. Voilà, Maman Sarah, bonjour. Bonjour Nokotadi, bonjour na ba téléspectateurs na bisonyas. Voilà, ozala kiawa depuis na zosala annonce nanga na kanisi ozali sans ignorer na climat oyo ezali na internet nano par rapport na bino ba influenceur ba influenceuse bozala pe na moi thermomètre ya actualité ozo komona ngo nano ndenge nini ça? Ah, tadi. Ezo mona les clair. Eza clic mon ya batu. Balinga ependa boule. Que non faut tout ça et le hôtel. Tout ça et le hôtel, tout ça et le hôtel. Abiso pe to na biso na kata ba liste wana mais tellement to na ba 6e sens to tanga lecture à réseaux sociaux ne to quotidien na filé wana te. OK. Ouais. Voilà, Maman Saratola, premièrement, nazotuna yo cette question y a Maman Olga. Na kanisi azali mutu yo bosolola pe bosolola kanaye. Lorsque vous regardez Voyage naye na Kinshasa nanu okoki kosala analyse ni les Sarah. Boye ina nanu na Kinshasa. Bon, selon moi, de na moni koya ya commerçante na déplacement moro quelconque
et ana bit à vente. OK. Na moni vidéo moté Olga obele la vente. Boya kabelo eza nenga na sala ba vidéo na nga vidéo ko yé boya ko somba na moni te. OK. Même na be mission nyo satamboli na moni publicité ya péricité. Mais na moni plus yé pas comme analyste. A osala ba analyse makamba bata ba comédien ya ba ranki na bato zo répondre nango. Né na lobeno na première émission a comment YouTubers, yé pas comment internet. OK. Bato nyos tu bayaka na cop na internet a comme YouTuber na business suka nango bêtise musale kufaka. Vous comprenez? Selon analyse danga ko ya Olga ayaki otekate. Oh. Ayaki organisation showbiz. Selon nga parce que soto zongi na ba propos ya Bijou la reine to yambaki awa. Alobi Olga muta sélectionnaki ba comédien nyonso o bayaki kuna. Yem ta fouté ba mbongo biso za kité hein wana maloba Bijou la reine. Donc si je comprends bien but na ye ya rolongwa poto ko ya Kinshasa ezaki pona organisation ya showbiz hein c'est là ba penser nanga voilà. Mais organisation à showbiz ezalaki ya Olga te ezalaki ya présent 11. Ouais peut-être à comment na agence ya ba organisateur ba événement. Demain pas na organisatrice ba événement. Comme tu n'as pas na kosa na ngango ndenge nga pe na planificateur ya événement voilà Mumbai AP donc eza na ngote que faut na titre mon académique so ya ndeni pour ça là non ya talent ka mais nazo tuna siko question mosusu pourquoi maman Bijou la reine alobi makambo elekaki na showbiz na robenga yo na privé na sola na yo siko herbo benga ni na yi poto monaki na showbiz wana Maman Olga avec Ursule Pechanga, avec Bato Nyonso, photo et Kezongi ndenge bolobaka. Osoli na ye na coulisse. Alobi ezaki makambo nini? Kasi na obi bia to sole na coulisse. Moi na bimisango ya te. Do foye mo kazo nga bimisango. Biso to analysera sur ba chose et comme public. OK. Ou eza privé, pas moyen to kota na kati. Bref, on a beaucoup de choses à parler sur cette affaire. Mais tellement toi na monde na privé toza autorité toza autorisé te à médiatiser ngo tikali privé na zo se rappeler na maloba no moko o utaki oloba derrière maman Olga il y a une manipulatrice a wape lisusu o utipe ko bwaka ntuaka po ngai pe na sommaire nanga wana émission ya liboso to salaki menga na sommaire nanga awa na tunaki qui est derrière maman Olga et qui organise tout ça. Quand tu regardes ça, qui peut répondre à ça? En fait, selon moi, Nenamuna, plan est organisé par Silana Olga, selon moi. Parce que Olga va proposer une sur le live, à l'autre côté à Malunga. Aïka conclue bande bobasi. Alors, analyse dans les arabes, planification et Enasila. Basimbisa ba comédien touche bato basimbisi bango touche peut-être babiso pe to na kata ba liste mais Dieu nous a épargné vous comprendre alors but na eto muntu azaki na sima na ye ngana moni na kasila amoni mutu mususte na moni kasila parce que kolongwa place azalaki tiko kene na restaurant Belleville atikeli ba question En tout cas, il faut prendre de l'eau. Hein. Il faut prendre de l'eau. Faut prendre de l'eau. Surtout déjà, son yebike. Mabeza makasi. Non, kindete. Okoti makamna bisote, mais okete pour les engager. Pour moi na kota na bino bena ezate. Skoti ok, mission no yakini. Objectif. Merci beaucoup. On avance. Faut prendre de l'eau. Hein. Faut prendre de l'eau parce que, en tout cas, mon monde est tout moquine. On sait la Bible pour la bonne odeur aussi tout passe. Je suis tous en transition. On se retrouve tout justement après. Bon, naïbité. Nazaki kuna nzela okende modèle o insister le na appel limbisa mama na donc nazaki obligé sa chauffeur balola mutuka limbisa vraiment bon ngaiko ngakutute na loba na yo mais na kotika daily
mwana na yo ye moko abanda koloba na yo oyo mama na ye aza kolukela biso na minute oyo to komi nango. Daily raconte yeb sa tante na yo. Ekinama tante nga non comprendre biso mama te na yaki ya muto azolinga balanga mama azalaki contente ti bosali ba facture eke tolali tolamuki kabwe mama alingi sute na bala soit tolamuki kasi tolali tolamuki boye tante mama alingi sute na bala soit disant que nga na yebi kosala misala te nga naza na mature te je sais pas naza mature te par rapport ya nini misala nyonso ndako tante nga nasala yango toa na bonne te natanda chambre na nga kitoko nalambaka bilo mosu papa aliaka kutu mama te mutalambaka. Et maman, azopesa ba raison. Tika yo yebi alobaki ata mutenge yo yebi batenge beza. Milo, kanga na. Et longo esuna mutenge na ko peso ya sima munoko na bi kanga muno. Na ko peso penza sima misate. Kanga muno. Tanti. Kanga muno ngaza. Mobile nanga za aventurier. Mobile nanga c'est un homme sérieux, il est responsable. Bongo nini yango lisusu euti wa? Mama na ye avandi sanga ya wa o alingisu libala te ye asali ben somni asali ben somni mobali mwana ya sana na solo mabele na munoko nani yango ngai aza na solo mabele na munoko na nde nano akolite yo nyukuta ka munoko na ye akobala amuyeba musala te akosala eloko te combien de fois na ye anakutaka dele mutu azolamba na ndako nozaka na bonne te combien de fois na kutia olamba combien de fois na kutia zo servir papa na dele zo mobile na âge na garçon na saka na banque centrale oziki ndoki banque ya nga mukamno ngo na net ko na zo délire banque centrale yo moni banque centrale esali nini yo somo ba jeune garçon na banque centrale tanti ndeti boy avant siko mama yo zaki d'accord na lobby ezela na milo to vandi awa to discuter facture awa to vanda yo kana kanga na monoko na yo nazo comprendre yo comme na problème to vandi awa to discuter facture na famille ya papa na famille ya mama to zalenga na atoko facture pe to sala biso mi bale kitoko tina suka to discuter pe c'est bon siko nini yango quelle mouche t'a piqué olamuki kaka diku okomi olingi su libala te azana solo ya mabele na munoko yo nyukutaki munoko no yo kisola mabele na ajo mutaki ezana solo mabele pona olobani aza bebe minere molimo wana ekoti kati na oyo koboya molimo libala ya mwana okoka mutu te nayebi so okoka mutu te mwana na nga pe naza wana naza ya na yo natikeli yo libele kosakana nga te milo kosakana na ngai te 50 d'âge na yo wana kosakana na nga te okokisi lelo nga nakokisa kala papa aobala omoni ye aobala aza matire te na nini ndenga zabo yebisanga longwana lelezo wela ni ndenga zabo eloko nini ezangi eloko nyozo wela libala mwana olenga zabo eloko nini ezangi na sa so mona mukia longwa kuna yebuta zongala na 20 na ndabu yo yako balo na combien okena na 18 ans okena na 18 ans oya na 18 pas mobile non yekuta za na 20 na ndabu bongo yo nazoka nini milo nini ala balabala non semeki na balabala ngala na balabala mimi wana olo bananga nalala na balabala ozo loba na yana yo be inconni na ganga te ya nazo bangala mama na lobi di milo sakana ngai yoka olingo mankenga yoka nanu yoka ozo ganga nini yoka daili azamwana ngala boti mama makuta daili ya tozi mobile moko boy to mona inonga na mona na garçon tindi ezalaka mobala mwana moko omona ngata mwana bimanga na jeune garçon abetina ngata lisolo te nga mama na ye na yebi garçon wana te directement garçon ekobala lera ye ko sama kamne ba farti ya yanga na so na lobi te na luka na yeba makamango eza nini ya po azano mutengene batengene na bazabandoki aza congolais et puis na banque place azo sala baza clique ba garçon oya ba kisi ba yebisinga ya ko ka ba mwana ngabo tengana zo mona zo to sala facture point ni kasi ndimaka point muti ya ba pesa omoni ya milo tukosala no ba recherche ou bien raison ngana sa recherche na ote na si magière milo na sa recherche na sina yebisa na sa si magière papa c'est mec c'est mec beau frère date mobala kotia kobala soki ya ozala tenga na ozala non représenter ba mama na mama continuer direct et puis si perso ya olata tenga na olata
mbongo pe na oswanda mona tiki na mboka boni boye On ça dans ces cas maman so tanti so maman basi ebele bana ebele bazo sente bango pa ba parents mona linga longola biso soni na âge déjà azu mobali ya bimi alinga bala mwana to pesa mwana chance yo lingo kanga chance a mwana yo to kanga ya yo 18 ans yaka représenter nga JR to lobi bon chance yeli tika yakene ofandi le ona libala no boti bana tanti c'est que na keka yaka to fanda comme maman lingi non surtout pas mikoti na ndako avini na zuize mikasi comme ça za d'accord non lo ba makambe bazo comprendre on a idée obota maman c'est que tanti ce que to lo bani pour muto zo na voix sérieux boye penza maman lingi omoni garçon na sérieux osaka pressé idée à ma belle omonelo nga na bengela ki ombango mbango yango wana yonde oyoki ndenge ndeko no alobi te soko kozwa eloko te na libala ya mwana na ngai ye akozwa donc mwana nga kozala pepele akozala na kala esika moko te epuis molimo ya nzambe kobatela ye kino akobanda kobota mpe bana na ye maloba na yo eza nul sans effet na nzoto ya mwana ngai. Amen papa. Amen. Siko yo pe mama mwana mwasa sola na mama. Olakisaka ye mobali no pe point. Tika imona ye. Qui n'est d'accord depuis quand on a dit amona ye. On makaba facture atima ki ngo poani. Naika mama ko kaka mwana so bala lokwa mobali moka so. Milo makabilo zolo. Avant la soana papa to solo tina ina fandi sibino oyeba déjà depuis que mon garçon na sa mutengene oyeba ngo oloba kutese ekolo bien du coup bo changer longo ekolo longo na yebi kolamba te oyebi mbala ngote na yebi ye to yebi na yeba yebi ye mwana ona yaka awa na ndako boni ko Milo musiko ni na ngoleki nanga problème nini Milo obadili boma maman za m'amener musuna mutu parce que maman nyonso za contente so mwana alinga bala yo du coup ka bo changer olingi sur bala te et puis na biso ya minene tika kene ko vimbela na kacha ya ndako ndenge yo vimbela na ndako ya JR ta yo yo kindaka libala yango ti donc pour dire lokola na lobengo liboso a grande sœur na yo donc makambo wana esili na yo ka ngoli sote na kozala te zala na yo te côté dali le quoi yo ngo décevoir maman na yo ongo la sera ki dali okoli onkomi mwasi to ndenge moko lokwa yo mona période nga pe na mona ka période lokwa yo komi na mwasi ni le sans effet o mesa maloba mabe na lobby voilà tozongi na melima ye tozongi je suis merci beaucoup hein. Film wana bolandi bilan négatif et sila qui déjà lobby c'est ça en tout cas elle na melima inde question yi selon toi quand tu regardes mission wana et quoi qui cause la genre ya émission nini peut objectif nini sa présence c'était dit à quoi et puis nyonso c'était filmé ezo leka na oyebi banda babotanga na mona te entrepreneuse akomi porter parole à bato nanu na mona te entrepreneuse caméra woman nanu te okutani na mutu we owani tana tadinga lapa ebani tozana non charisme charisme mbongo ezo solola yo fo futa bato basaelo musala tadi kokene na restaurant ya moto bayokana na ete ya na but OK nde makambo ekendaka na mokili nalobi teke ya bongo me nde makambo ekendaka na mokili ya liboso bakoki obwakela Bellevue mauvais sort panyati mabele na ye akotikele mauvais sort heureusement qu'elle a Dieu ya mibale akoki pe atala Bellevue azaka nde nini male wango ezaka nde nini po azwa ba plan ya opesa bato bafinga ke bakiti ne ezaka boye soko koti na kati ezaka boye azwa bango ba plan ya kati atekela bango disque makambo ezebele tadi il y a beaucoup de choses omoni tadi kozala vrai na mokili pesa meni mutu nyonso tout. Ouais, c'est ça. L'ennemi de mon ami, de mon ami, c'est mon ennemi. Phrase wana fo existaka. Mutako za ni chaud ni froid te. Mutu so za chaud froid. Ozala déjà na mutu na yo. Wasela ko ba promotion oyebike par rapport ndenge zo kende lelo na kocha makolo kuna te. Ba ko pe basilika kiti. Ebele basilikaki siko mission na ezaki nini ya koya ti ko signer kokota na kati ya restaurant Bellevue wana tucheka ba point d'interrogation maintenant mutasala na toye la bino mercredi photo zonga labo
Juste lorsque tu parlais de ça, donc, Erio Ozoloba, non mon Angelou Mwakiti azopé sanga question. Alors bituna na maman Sarah. Avant de continuer na basijo ya so moto nango. Alors mais analyse nini akoki ko sala sur les propos d'abord ya maman Olga. Na plateau ya confrère nanga de Kechu que je salue. Nyonso oyo à tenir par rapport ya ex-copine na ye. Réseaux sociaux et kabola ye. Na ex-copine na ye. Il y a un regret na kati. T'as dit comment qu'on a dit et t'as l'ingalité ba séparation na bongo yanga ni na kati. Maramba bazo baba lobela ngo t'as dit. Non mais parce que yo posa parmi bato o balobela makambo wana c'est que bino pe bo occasionna séparation wana. Et t'as l'ingalité t'as dit. Là ya mama makongo aye bisoke aye mtape saka adresse ye mtazara na sima ba démarche à justice. Ya mama makongo ako expliquer yo. Tanga zwaka mobali na ye amemaka ye na Rabat na Maroc. Kokene kufuka misaba na mibale ya bato. Sarah mtasombela ki billet. Réseaux sociaux. Tezela tozo koma yo tuninga keso koloba suste. Sarah mtasomba ki billet. Réseaux sociaux mtesangisa ki billet na nazwela bango na mobali ne visa. À un moment on devient ridicule na ba propos. Ngai analyse na ko sala boy. Si lozoko ka publicité te. Na malembe nazoko ya na live. Nga nazana na makamu na ngai. Tika moi faire mon travail. Réponds juste qu'est-ce que oui. Parce que séparation na bango etali mutu te tadi. Akoki kolati sa séparation ya na ex-copine na et pas mutu te. Voilà comment batu basiliki batu bakomo bimisa ba makambo belé. Non. Donc abimisi bino nyonso ridicule. Abimisi mututé. Non mais bato ceux qui ont parlé il y a sujet. Abimi ridicule. Ye abimi ridicule. Audio ya maman Chacha et comment na ba téléphone na bisondeni. Non complet ya maman Chacha na banque na et comment na ba réseaux sociaux na bisondeni. Qui est ridicule. Même ex-copine n'est place à Zaïbi qui m'a tout me tapé si banoueza Olga. Qui est ridicule dans tout ça? Personne. Biso salika matière, c'est tout, on passe. Yenda za ridicule. Akiti si mututé. Po, ngana se serva ki na ye. Ye a bénéficié na service na yo. Voilà. Ngana venger ennemi na nga, ye pas venger ex-copine na ye. Siko qui est ridicule dans tout ça? Mama Congo pareil, accompagné ka vision Mama Congo azako sala lit na ye akeli na justice ya accompagné a tchele mbongo. C'est tout. Elle est ridicule. Ya moni ba propos na ye etalingate na répondre ngote parce que nga na moni ye ka ridicule. Na mi moni na nga la torte ne lokote parce que nga se servait ka na information a pesaki et c'est tout. Muta yoka pasi muta a commissaire Olga camarade na suka nango Olga a trahir ye. Sko azali ne camarade na ngati. Amoni na nga émission na normal. Voilà. Maman Olga ye makambo ekiti ezongi. En tout cas, pour moi je me disais elle n'a comprenait qu'il dans nos systèmes je me disais non cette dame est sociale, elle est venue, elle embrasse tout le monde. Oh aïe, moi je me suis dit, ben voilà, c'est ça le Congo que nous voulons. C'est ça, il faut qu'on accompagne les gens comme ça. Ah, mais ça nazo non, il y a une question. Où est c'est inspiration et zokima. T'es continué. Mais après avoir tout ça, et qui est zongi showbiz, karaoke et tout. Makambo eye kokoma ya bamiyibi bandeko basali 48 heures après vidéo eye kobima akiko sala émission et papa Lianzi comment Lianzi sambe eza ba kombo na mboko yo na ebité papa Lianzi mais Sarah nga tokozonga makambo etali ya karaoke wana après nazo ya nanu na live ya mama Olga oyo ba comédien nyonso bandeko na biso babengaki miyibi basengaki Olga to yibi yote leka na télévision démentir information na ke biso totikali ko yiba yo te
quand tu as suivi d'abord live ya maman Olga, analyse nini okosala avant to banda ko décortiquer loko moko eza na kati ya live wana poto za nyonso c'est kaza module exploitation parce que kolanda ya lobai ke ya kabele ba monte skolinga ba sa eloko promotion fele ese publicité fele zala o star azela ba benga e ba propone ezola kisaka ya ki mission émission na ezali pour osimbisa bato batouche connu sur ba personne la bato sans oublier que ya za star te aza commerçante bato wana tu wana simbi ba personnalité na bango bana ba fan o ba koso bele ba perruque sikoyo achena business na ya onge donc vina mo bima obandaka ko exploiter bato gratuitement non même na conscience na mo ka éviter que tant on doit faire le mois publicité faut foutre moi carburant faut chela et moi bo kabela. Mais elle dit une star et puis elle lobby eza conseil une star bakinda koluka ye pour la publicité et non star ayaka koluka publicité ye moko, ce qui veut dire quoi par rapport ya bandeko wana que ba on ne ba ki koluka ye comme ba ye kolukanga il faut na sala bango na sali bango tadi omoni ma paolo bizanzela star faut ba la publicité. Ah ben oui hein. Ça c'est d'ailleurs c'est ça le respect la considération wana vraiment maman Olga félicitations bango ba ki koluka ye na hôtel pour la publicité. Oh. Hier akendaki karaoké kosani te s'il te plaît tadi eza karaoké ya ba comédien hier se retrouvaki na karaoké kosala nini est-ce que ba koluka na ndako na hôtel ya ye Kinshasa awa banda ye na moni place ya sali publicité tazaka na sima ba comédien bake soki masina akei bazaki na showbiz akei na ebite musu ye muta organiser biloko wana tout hein peut-être parce que za mbongo na ye est-ce que ba comédien ba ko luka pour la publicité bato wana tout le ka sai bango be mission awa mutu na mutu oloba bato basaila bapesa bango bakabelo basaila bango ba publicité oyoka ite kenga na sa publicité ya mama tel muso abina mama tel ya mama tel ba luka publicité panene mimika bongo kuto alobi atikali ko chani kabelo moko te na mutu ye siko ba luka publicité ndenge nini yo pesi bato ba perruque ba matana ngona podium c'est-à-dire ils a publicité ce qu'on récupérer ba perruque il fallait quand même ça on a pu notamment 50 volo belanga ka ninge zalaka ça allait passer étant que grande dame pe ngin solo là OK non au sale la bato makambo felete au futa bato quand même so ba sale le publicité. Donc si je comprends bien en résumé maman Olga pour on ezaki mot de la fin na pour le quoi conseil ali ko lobake soki lelo bazoko benga bande kwana ba miyibi parce que bangonde bayaki koluka publicité et pas maman Olga alors na incompréhension na communication de salema ki bien te yango lelo babimisi ba maman na communication ça la bien tendeni parce que yango maman Olga lobi ça message wana ezaki liandi liandi mtaki na message nous connaissons tous que liandi azaka parmi papa oyo bandeko basala makambo maman Olga elobi liandi elobi Olga ce qui li intime tapesa un message wana au masque na ka ke muntu mo mutayebisa nga menga na yebi à ce que je sache Olga mutayebisa liandi mutacha Olga na liandi en contact ezanga papa makam no lo bizana ba preuve yonde mutocha bango en contact naza na code ya liandi Olga tindela imbongo et puis mbongo combien tu même mbongo peut-être ndenge do défendre qui ndenge pe akosombelanga sucré na osikoné combien te ko lo bado montante akosombelanga pe sucré donc na yebi ke comment travailler na Olga so ili yanza yaki koloba ba popo wana po makambe salami vendredi na butu biso ba internet to abata songi songi sko ye muntu wana wa yebisa ki lianza ayebi ka lianza ayebi ba comédienne mususte ayebi ba journaliste mususte et puis zela tani ayebi kutu place o balobela ba matière ba comédien azaki na ba numéro na bango te so ezake comédien mutayebi si lianza akoko yebisa ye mote po prévané biso tout internet to seni to surtout qui to message dans monoko ya lianza
mbala moko azofinga lianza azalaki te Olga mutapesi ye message. Je suis sûre et certaine que ça y est. Pour ça, boyebisi lianza. Toche on a défi atanga komba mutayebisa ke mutu azate. Eza bilo ebele ngaso na moni lianza ofinga mutu na yeba ke o Olga mutana simane, o mutu boy mutana simane, o pe mutu boy e banaka. Tout men na réseaux sociaux. Mais comment on peut te donner par exemple 100, 200 $, 300 $, tu passes à la télé 150 ko ke ba 200 on 100 ou 50 pour seulement insulter pourquoi ka ofinga. Je sais pas. Mbongo échange à mutu maloba ou bien ndengeni. C'est ce que moi je disais parce que en tout cas, je sais pas. Mbongo échange à mutu maloba, nature, respect, considération ou quoi? T'as dit tozwa ke bayaki oluka Olga. So bayaki oluka pour la publicité. Mais est-ce synonyme il y a ko dénigrer bango te quand même. On comprend que Olga za grande dame. Ah ben oui. Donc ça elle est publicité. Mais en réalité bazong c'est li bango la que Olga grande dame te parce que c'est humiliation. Na keno musika te. Et ana bato ebele pe to boaka na réseaux sociaux to yebi bango te. Bakoto wana ba contacta biso ba pesa pe moloko. So ke pa ba musicien ko kanisa te musicien so ko boaka mutu abeda ba eba ni te. Mamanga mona ya Willy Moucheni. Moi bato ebele moi je restais dans la parcelle ya Willy Moucheni parce que mon frère Tadé baza ba parenté avec maman Rita, la première femme ya maman ya papa Willy. Je restais là des fois. So moni ndenge bat bazo tia milongo oyo kutu ye moko atuna kame wana nani mutu abwaki nga wana aza nani ayebi ete nini donc ni de près ni de loin donc elle a dit c'est que mutu aza grande personne bako bwaka yo kiki sabi sarato la bwaka nga mingi ebolukela ngai amoni merci ningi ndo dédicace nga enveloppe yango wana ba grande dame ba grand homme. Et surtout des promotions de la société na yo. Promotion de la société yo nous a bénéfique. Ndé la qui c'est que faut ça bango kanga bango miyibi bo tondimi ba yaki osenga o publicité. Yango déjà synonyme basambwa. C'est méchant. C'est méchant, allez-y comprendre. Donc ce qui t'a dit mutayo osenga nga publicité que maman Sarah ne fona sambuso. Non mais pour information il y a batu ebele. Et dans la maison, il y a la publicité, il kidnappé qu'on proposait la publicité. Même et pas il y a le président Fiston ça y preuve. Bazala kana ba manager, bazala kana na nini. Donc c'est-à-dire que na longwe na ko luka cop et pas Diego Milito. Na za X mais nga na za na ba manager preuve yango bomona ka ba musicien. Ndeti Fali afanda kate que production yé ko luka ye na ndako Fali yaka kobeta mais Fali a une équipe oyo ba manager baza bakendaka bakotisi bakoti gauche droite par rapport à savoir ya Fali na aura na ye au mona bato na ba contacter en tout cas tokota qui en contact avec votre équipe patati patata ezape na batu misusu et ça les ya Fali musique na ye aura na ye etini pena que non et là, comme on a besoin de ça, alors place où il faut Fali kaka asala nini. Aya, je contacte Fali. En tout cas, nous devons faire très attention. On a le baga TV oyo. Donc TV oyo ezali makambo. Mais ngape la kanta Olga za grande dame. Outi la live ba 4000 personnes en ligne, outi la ba 600 700. Ça c'est triste, hein? C'est triste en tout cas. Voilà, Sarah, nazongi lisusuka na live wana. Et puis ça y live actualité hein. Il y a actualité. Bon peut-être les chaîne à l'équipe, tu vois. Peut-être les chaîne dans l'équipe. Ouais, peut-être les chaîne à l'équipe. Je pense que ce moment Olga abenga kayo à l'équipe et pas na yo elinga kezala do bongote parce que zaki actualité aux communautés nyonso donc banaki ozela. Et la communauté aussi était un peu dessus. Parce que oyo bango babanaki ozela ezalaki ba explication. Est-ce que ebike lianza qui faire face contre eux na live mo lobby. Non. Lianzi wana a faire face contre eux na live mo lobby yo garçon o sara na Sarah to la oui. Nanga. Oui.
Voilà analyse walo salaki. Papa ngai te noko. Nga basalela nga ba analyse te yo oleki nga oza niveau papa oza grand prêtre. Olga mtana simana ye. Noko oza grand prêtre papa nga naza nga faible ya bato nyonso bino ba yanke bato actualité bato matière bozwa. Mais mikolo tozobisa bino kaka ba miniature bozozwa. Ba miniature lobby de mer asali yango live mobimba de mer asali yango live. Kaka même bato wana oye pa nanga oyibi miniature nanga ok pas de mer oyibi ya de mer ok pas saro oyibi ya sara c'est-à-dire nini même ba fan na bino bango bazo sala bino sous confiance te parce que miniature ezali identité ya chaîne. Miniature c'est ce qui attire le gens. Miniature ezalaka ndeti marque moko boye caché mo boye ba yebi ke marque ya miniature ezali tadi mutasaka sara mutasaka de mer asala ki bino lobby live et puis na Sony batoyo ils sont accros aux insultes ndeti Zuma na utaki oye bango peka jour wana Zuma na moni azui lisusu ya demera chi en tout cas bossa l'effort papa Mayanzi en tout cas ngai te papa ngai vraiment bochanga kuna te okoya tu ne verras okoyoka ni mais eloko olgo salaire ezake liyandaza ye moko sur les réseaux sociaux babi basala yo acharnement oteka te Olga tuna coach Moscovitch akenda bina ba produit na ayaka na lulu a succès awa aye pa na nga tie songa ke pa ba mida ke atambola ba chaîne belé akenda tipa ba noko na biso Maroc yo tuna Moscovitch akenda bina ba produit na tu vas regretter maman et puis Masara c'est vous yondo ozo ko apprendre nga papa Mayanzi ngai pena boleki ngai moi bo calculera ngai te pongana donc moi quand je viens comme ça pour faire mes émissions na calculera mon tout déjà sur comité na niveau et au sein de la analyse faut zana mayele il faut comprendre nini ozo ko sala parce que moi so lingi bo so na nanga donc mais t'as dit bien ezelo boye likasiko ta olobi papa Bayandi donc tout le ba mafika nyoso ex copine ya fika kazala Mayandi za ya solo. Mais au moins que non en réalité en réalité c'est solo boye abika finga était c'est que ça solo. Donc il faut dire quelque chose aujourd'hui avec appui au maman Olga azalaki nango akokaki ko sera baissé tina niveau te que non chaîne donc imaginez-vous de grandes chaînes qui parlaient pour maman Olga aujourd'hui bazali incapable ya ko défendre maman Olga parce que elle a déçu tout le monde. Non, ouais parce na mona ki kutu ese nani mida ndeti asalaki elo mo kutu azo ndeti ko défendre yo boy ka pona makambo. Donc c'est-à-dire même bisopé so ba bengi ba pesio matière il faut zala na mayele ya ko examiner. Il y a des personnes sans valeur quand na lobaka YouTube a pesi bango valeur TikTok ndeti papa Mayanzi faire une émission avec moi en tout cas il faut pika papa il faut pena donc yela ngande boulot koyela ngate ke Marina ayibaki mama moseka tonga kite to ye to chepena on a dinga so lianda selling émission no yela ka yomba moko Olga donc ko zete komekate komeka butute komekate faut pas zambi wani mabomba mi ankolo e obima to boy na biso mabomba mi ankolo bima to boy li sola showbeze bima s'il vous plaît donc makam na bino etalingati mais c'est regrettable pour les réseaux sociaux. Mais nga na ebi ke mutu nyonso azofinga ma papa Liandi c'est Olga ndaza na simana ye. Mais Sarah, comment ça fait? Pourquoi nga moko de na fiche de paye on a futa Liandi pona musala salela ki Olga na ebi ke Olga za na simana ye. Na lo ba makambo eza en vrac te na fiche da bandeli bien fiche de paye ya Liandi. Et ya kapana nga. Ngana bité zana zo identité na ye azaka na France otindela ye identité Liandi ezepa nga na tindeli Olga na za na fiche de paye na ye donc na yebi que soki Liandi ofinga Olga na sima mais moi ça me fait mal comment pour bien défendre mutu lokola maman Olga qui vend des kabelo il faut kaka o associer ngo na mafinga c'est grave
Biso batmisuzo bakoma koyina biso par jalousie. Pourquoi? Parce que que je défends le travail de belle vie. Donc il faut pe kaka lokola nga défendre musala ya belle vie. Faut na zwa pe na musala ya mama si langa pe na ba no défendre ngo. Non, il y a déjà des personnes qui font ça. Moi je viens, ouais, moi je viens, je mets à la première position le travail de belle vie, 1 point barre. Mama Dinana, 1 point barre. Sarah Masiala, Ursule Pechanga, Gomez, 1 point barre. Ce qui peut papa, mon sous-soyer, n'a sali, mais jamais n'a qu'au finga, ce n'est pas bien. Et même à insulte, tu vois, non. Preuve moi exaté. Dernièrement ici, on avait fait pour RIOP, au lien que vous avez parmi les invités, il y a ouverture, il y a maman Olga. Tout ça là, vidéo pour soutenir le travail de maman Olga. À la fin, le dit papa t'a dit, nous avons donc pas mbola bino na eloko obozo sala bozo soutenir nga, je t'envoie quelque chose dont melamai. Mais etindinga ite que nazwa Olga na bano finga siko ndetilo par exemple batmobo yo tal, je peux pas faire ça. Eza malamote papa Mayanzi, il faut faire très attention, vous avez l'avenir devant vous, bona ba famille. Sarah, kana live wana. Maman Olga yé à lobby et puis le salaire fiche de paie allié qui pas au finger ex-copine. Mais moi, je pense on m'a jamais payé pour prendre l'argent, va insulter. Et puis Moutoupé, article à l'osala ngote. Voilà. Jamais. Donc ça vraiment. Fiche de paie déjà ça pour ma finger. Donc je suis conscient que dans ça la émission boué. Olga. Tinde no finger boué. Tinde no finger. Olga. On va me payer l'argent à la fin. Ce qu'il y a dit à salelinga kake émission. Na omona l'identité. Pour nga na lobaki yango dernièrement, na koswa nana ndeko nanga chroniqueur te pona mutu. OK. Na obeba na pena l'identité. Pona mutu. Muka to sola rati. Muka za pona Abakuku. Abakuku. Nga na obeba na muka te pona abakuku. Mais na bato to beba na bango avant ba koma ba abakuku baza. Oui. Donc ça te to beba ni pona ki abakuku te. Tout ça un problème na biso déjà yakala. Mais lelo nga na ko beba na mutu te pona mutu. Na ko sala yango te. Donc nga na simba liandité pona na problème na été en particulier. Na eba ke so lianda manke nga respect za Olga. Olga na yelo. Évitenga. Nzambi wani voilà. Kaka na même live wana pour live yango ne penande donc luki ba problème. Yango benande luki ba problème live oyo. Maman Olga lobi depuis abanda kozwa bato ba publicité nanu mutu moko asalela ye publicité te lokola ex copine na ye. Elle est la seule. Elle est la seule. Pardon Sarah. Nanu ozwa mutu te akoki kosalela promotion lokola ex copine na ye oyo lelo réseaux sociaux et kabola ye. Nabango. Tandis que nous voyons derrière maman Olga, il paraît il y a beaucoup de personnes, entre autres papa Mayanzi. Non, mais il est engagé pour les insultes, peut-être. Peut-être il est service né mon Bon, si là, tu poses sa promotion bien pour la Potango azalaka na ex-copine na ye awa na internet. Tadi makam na lo ba sérieux. T'es siko ma jabundeza moins sérieux. C'est quoi ça Sarah? Ici nini ya moins sérieux de ça. Pour na tangika ka majabu gospel deuxième. Makam na lo ba sérieux tadi. Tango ex-copine na ya azalaka na ye azosele promotion. Oyebi ke Olga zaka bitambola tambola te. Toyoka ita bandi ko benga ko senga ba publicité pas ba comédien toyoka ngote webi. Pourquoi? Parce que ex copine ya ko salele les promotions ba chiwawa ba bande ko sanili ko somba. Kaka ba kabani na ex copine ba chiwawa ba kati konta. Ex copine a ko bola des avantages. Abi le quoi balobi que s'il n'a pas à icône dans ma camba théâtre
En tout cas, ya sila ya komona nga mabete ya na ngai. Ba abakuki tosangana nani toza famille. Tozoluka solution pola ya Olga. Ba abakuki la denga babete bocha dans eni pembeni. Awa na ofinga te toyokana nani. Ayeko kotobeta listola ayeko contacter akomi na mama sila. Mama ba abakuki. Et puis ya mayela siblaka bato bana bato c'est une maline. Donc les abakou akendaka zela nanu akendaka pa bashiwawa po bazaki ebele azongi susu pa abakuki po baza ebele landa siko côté azui déception pa abakuki landa te tadi non betoli solo ti okay akomi na epe ko travailler na sila za star batu ba bando somba ba abakuki bando somba ba Holanda banda Olga bandi publicité na sila dépense sur dépense abisara na zo kokate pièce kabelo tableau au kabelo la lembi baba kuklabi on est ensemble on est la famille tu vois ici là j'ai pas de bien de maman sila donc tu plaisantes pas nazo lobani adore allons-y t'as dit alobi si la dépense pour si la sala film moko wana fa changer ta 5 perruques siko yebisanga ba abakuki mabo makasi ba osomba perruque te au vivre ndeni tamiezo la ex copine business ekwei ata yo moko ata tadi te ata yo moko publicité nini ba futa ka mutu chaque fin du mois mais ozo dépenser les on a ba perruque na ba mbongo na ezokotisa te otika te est-ce que nga mutu na lobi na munoko Olga ke nana zui mutu asaleli publicité malonga te esezanga c'est que na batutu na ba Irène Masiando ki batutu basala na ba président Hans na bango nyonso baza moyena zéro non mais c'est dur hein ex copine na enda za osala publicité c'est dur sko pop omoni biloko to émission na yewana aoluka moya oswanye na ex copine sko biloko ekanga Olga ezanini ba audio mama Chacha moyibi ba plan wana ebi ke choka et choka ba audio mère wana adresse à mama Chacha ti mama konga kenda ko filmer ye nzoka ba kenda ti ya mama makongo ko ya mama makongo obimisa makambuti mais na temps normal même na Kinshasa a dépenser a sali dépense so la ndinde ko na moura bi po basa descente wana pe ba 1000 euros akabola moura alanda il live nae donc azo sala pela dépense azo dépenser et le comment c'est pela moi particularité mon boy pas moura les insultes na monoko na moura comprenant eza te tala moura comprenant vie a comprenant PG à réseaux sociaux donc quand elle parle aloba nini tala neti makamba Olga na ex copine nae jamais tunangani te tunangani ayeko changer langage a changer dans langage facilement lelo lobi pe bakosani bakozonga nati na ex copine nae siko ba rankini o batu basali na réseaux sociaux pona Olga ngakoto baluksa nga babomanga ba mafinga tozwa na ba téléphone jamais tozala nango ti lelo bana na Maroc ba mankanga ba respect jusqu'à oso moko akufi moko sepeli nga na osala ngo toyoka na ate ezaki pona nae pona ye mais lelo akomo lukasani azongela ex copine sko babiloko wana tokuta ina ngo to ete biso donc nga pona beba na YouTubers pona moto eza pasi ata nga na okotela ayo kotela B na beba na note loba tozana ba problème na biso ya kala to profiter to seni to régler ba compte mais que nga na to na problème te tozara bien to beba nelani net na makamba boy to beba nelani merci mama Sarah ozo comprendre donc si la zo sala publicité te mais azo faire dépenser Olga chaque pièce chaque tableau perruque c'est quoi siko toloba nini Sarah repose en paix en tout cas mais nalobi mais siko toloba nini reposez-vous en paix parce que
Kimia ezali sous-sauté parce que moi je suis en tout cas je trouve pas ça Ouais, bien. expression liloti. En tout cas non Sarah, tu sais hein, moi ça me choque Sarah. On dit que c'est beaucoup de personnes bako kansa kenine. Mais moi je regarde maintenant maman, une maman à moi, la maman Olga qui a été humiliée d'une manière impossible sur la place publique où moi j'ai été menacé à mort. Justement en voulant qu'on défendre. Est-ce que vous savez que vous la porte, tu rebouques la porte na yo, boy na boy. Mais venir comme ça, en tout cas maman Olga, maintenant ezali sous Olga c'est na musala na bino ndeza menacé. Il faut maman, il faut savoir genre ya batunini okoki ko collaborer na bango. Maman kongo abio za vangu. Donc il faut yeba genre ya batunini okoki ko collaborer na bango. Les réseaux sociaux ngo maman Sarah doit uti koloba awa eza mbeli ya mino mibale. Quand vous voyez quelque chose qui ne marche pas et le comment ezotambola malamu te, il serait mieux au kangamina eloko wana eza objectif na yo un point barre. Mission na yo ezali côté kabilo konayo ko faire kolaksa batu babilo konayo un point barre. C'est que to lo baya ki osala ba scandale a sali na réseaux sociaux. Il y a qui osala na ba comédien. Non, mais ba kouk faut bozala prudent parce que ex-copine Koutou. Au lieu à papa, c'est maman Bimaki. Adresse à maman Chaché Bimaki. Et on a ça qui est un restaurant Belleville et une mission. Non, on est bien moi. Et puis, ceux qui n'ont pas musika, na ba audio OR ba piéger qui tout le baga ko piéger ndeko na biso ya mobile yo azalana maman Ursule nani Sherika. Les abakouk bango moko bazaki sur bazaki trop clair pour dire que ndenge tozu siko Sherika photo luka moyen to piéger bato ya famille Libota entre autres Marina Laba. So tali accent et belé ya humiliation eza et pas ya Marina. Mais t'as dit son abinala tapo ya Sila. C'est choquant hein. Oui. Correndre musala nyoso si la ça la raison. Ouais, c'est vraiment c'est choquant. Kolobake na bato ba soutenir business na yo que non na zui mutu penza wa osela nga publicité te mukona kozwa na rotika. C'est que basi la botika ba kuku sa si la tika. Et pendant que maman je témoigne à la télé parce que vous au lobby on a télé nga moi na nos frères na yo leki na yo de salinga pasi. Obenga biso pour nous dire félicitations, merci beaucoup. Recette nanga est combien fois 3 depuis makambo yo azaki azo chochola zela azaki sora yo chochola ko ex copine nae en même temps periki yango yo voilà c'est ça chaîne nanga plus de 3000 personnes c'est ça publicité c'est ça donc ozo sala musala na yo mais maman là on voit plus votre travail maman et comme sujet il y a ba émission batuba kitaba mata ce n'est pas bien bakouk bazo somba te babi baza maboko makasi bazwaka te bazozo lokolo kilo. Mais biso c'est biso merci pour dire que musala n'est pena recette fois 3. Elle est consciente maman en tout cas. Bato yo ba induire maman en erreur. Je peux dire ça, ba induire maman en erreur. Te ba induire en erreur te t'a dit. Insensé otika l'insensé. Insensé pourquoi bato ba kamo lelo na lobby pena que Olga za insensé. Te t'a dit c'est là, non défendre ngo. Oui pourquoi non benga insensé? Pourquoi? Na quel angle ex copine nae. Master moko bozana pendant des années aida on a ba publicité peu importe il y a problème beaucoup ya kinango est-ce qu'akoka ko ya ko rendre ex copine nae méchanceté ou asala parce que azwa mobali na ye mobali ya ex copine nae ko bimisa biso ba audio na zo senga lipa la mendicité na kati ya famille wana akola exception mendicité ya maman ya la fille akoka kusala ngo akoka kolinga tiba bimisa ex copine na ena ndaku problème ni ba welelaki obiso to yeba te to luka sikoto bandu yebango soka lobi ex copine na manka eta finga eta sala eloko mabete nini kabola bango on doit savoir cette chose to luka analyse nango siko mutu oyo oimilia oimilie mama na ye oimilie mobali na ye yeba imilie yo. Jusque là maman Olga lobi non kolobate ke a Emilie tadi biso photo lo ba auto mona to photo lo ba insensé te maman Olga lobi ba miena asala e donc wala réflexion ben insensé ozo comprendre azo luka bongisa na ex copine na pour na publicité mbongo dépense si la leki dépense
aoluka akotisa ozo comprendre yango se défendre bongo mais biso toyebi ke copine na ye wana pa emilia ye baloba na oti obotaka na mibali mosusu babimisela kutu bamibali awa ya lokuta na internet ti ozwaka avion okenda kofukamisa bana mibali bato na Maroc ezalaka mpo nini eshokaka o nini eshokaka o sikoyo bana mibali wana oyo ofukamisa na Maroc oimilia bango devant communauté oyebi baperda barelation combien parce que mwasi moko te olinga baimilie mobali na ye bafukamisa ye pa mwana mwasi amoni on dit aux lâches oyebi combien de vie abana wana ezala déstabiliser nde yakendaka Maroc sikoyo yebisanga relation oyo obebisi jusque na point ya okomisa moninga clochard babimise na ndako oyo komiti na niveau ya ozwa na mobali na wa ndako bofuti biye boketi Maroc nde relation wana yo ozofanda na kitu ya koloba na bato ke internet mutekabola bino nde relation oyo ozolinga ozongela ex copine opasalela ko publicité yo exploitaka ye ndenge omesanaki nde oyo opesa yango bere wana ngo olatela yango bato c'est-à-dire insensé otikala insensé même le respect de son mari qui a été insulté omoni kozala na mbongo kozala na mbongo omoni kozala na mbongo eliki kolakisa te koza mayele insensé ata aza millionnaire akotikala insensé réflexion wana nga na kosala ngo te sikoyo ye azoluka bongisa na ex copine na ye ebongo baaudio ya mama Chacha non est-ce que te bon mama Chacha partout ayebani déjà na moyibi ayiba ye $1000 ezali déjà eza kuna ba TikTok mobali na ye toyebi asenga apen coupé deuxième édition bana Maroc bafukama tomona mabela Kofax sikoyo na tadi tika ça va ndela aza nazokotela banoko ya Maroc tika sikoyo tadi na bina nyonso wana après ozongi olobi ke olingo obongisa na ex copine mpo sila okoka publicité te sila dépense Cab weapon ezoyakala te na majabu tadi tosala émission te makambo wana nokota te nga baluka koboma ngai balukisaka nga nyonso mafinga papa epai mama epai mbongo bato misusu baliaka ngai ka juste pour la 6 heures et puis afinga na biloko nzoto na ngai à l'occasion de rien nasali na nga eloko te siko pe na mitula tadi so isiko bango pe babongisi tadi d'autres so isiko bango pe babongisi kasi ta ex copine na e bongo sort ya bandeko ya Maroc kozala nini non mais même mettons même bafinga yo mais nasala nini maman kaka po kaka na yambaka yo to sala na biso tu sais que une fois étala douleur et les cas na sala live maman pena akomelinga pourquoi tu pleures arrête elle a Monica message à maman na kati live Tadia salela live donc apparemment donc musalo nyonso to sali na biso juste pour et puis moi quand je faisais ça na suka na tikalo benga te maman Olga paye-moi donne-moi l'argent parce que j'avais vu quoi il s'entreprise bazo quoi sa société na yo bazo toucher la dignité ya bana na yo bazo toucher s'il vous plaît la dignité ya mobali na yo et biso to bano sokola mai soto nika bafingi bana baolela babota bana na papa musu to yembala moko pour vous défendre maman aujourd'hui moi je regrette rien parce que tina lobaka na bimi ngam na créer comme insensé te na dictionnaire mais tina zoka inspiration ya olatango batu na kati ya communauté na mona ba genre batu oyo ngana mona ngo gravité émission na sala kitoko nga conclusion nga ka eza insensé ta millionnaire autikala insensé et puis passage nyonso ya maman na ba émission si vous regardez passage na yena o aleki et pas frère na biso le ketchu place à qui clôturer vous allez comprendre que c'est autre chose. Et puis si moi lorsque j'avais quelqu'un m'a appelé pour biso neto aboye na poto na babatine la biso émission sur côté bazo lo mabe au monale batindeli yo lien batindeli yo donc loko quand je vis maman Olga à que ça la émission donc pas les ketchu en tout cas
je me suis senti kitoko moko boye. Na sentir que non bola momo boye que non cette maman a un bon cœur, cette maman azana mutema ya kosangisa. Mais elle n'a koti kaka na contenu. C'est là où je me suis rendu compte que en tout cas émission ezala qui préparait qu'ils a place de quoi atterrir. Voilà pourquoi maman Olga bandi na gauche droite N X Y aye ko clôturer par les Kichu. Il faut comprendre. C'est que c'est là sur live moi bon à 6h. Poto la live voilà pardon. Moi je ne ferai pas ce genre de choses. Voilà ce que faut et ya kanda. Mais tu vois malheureusement Sarah munga be mata na vie normale boy na koko finga te. Ya ofinga te me yakanda ka poto la live na biswana foi longwa te mais siko nga pona ya na live akanda bongo seke fona ya ko défendre kaka musala ya Belleville, musala ya Dinana, musala Ursule, musala ya président Caleb, musala ya bateau bazo sala makamo malamu. Mais o ezake non, je vais me cacher derrière $100 na finga muto. En tout cas, je préfère na kende mboka na biso na gefana na mboka na sala bilanga que venir commencer à insulter les gens. Ça, Lobby et Koleka Lelo, je souhaite. Merci.